Yesu Kristo. Oui, bien-aimés dans le Seigneur, nous allons partager le thème de la mission que nous allons collaborer. La délivrance sur les maladies d'origine satanique. Bokando lami na likolo ya bokono oyo euti na kati ya molili to na kati ya monguna satana. La délivrance sur les maladies d'origine satanique. Quand nous allons connaître les maladies d'origine satanique, et il dit que Satan, Dieu est les amis et mes na biso, Dieu est le animateur moi dans la maison, à vivre heureux, souci à diable et les amis que Batunion se baya au pas na yo. Et par rapport à la stratégie, Satan qui peut utiliser. Bademo naye baye kotia sort ya maladie na kati ya mutu etango mutu wana azali kobika te aluka oyo ezali ba agent na ye mpo abika. C'est pour cela, bien-aimés dans le Seigneur, Nzambe ayebisaki Israël na Deutéronome chapitre 18 verset 10 à 13. Soki mwana azo déranger osokisa Israël aye na retard po bimisa yake libanda ozwa ye okende kotika ye libanda Nzambe azali koyebisa Israël alobi ete bakuta te kati na bino bato oyo bazali kopraktike spiritisme. Spiritisme ezali bato basololaka na milimo. Elelo soki otali okoya komona ete tozali komona bato misusu bazoleka na batelevizio, bazali komona bango bamaître spirituel. Okoki komona bato wana bazoleka na televizio mpe kotémoigna lobi nazali maître spirituel nga nasololaka na milimo. Oyo na ntango ya kala bazalaki kobombana na mboka lokola Israel, bato ya ndenge wana babandaki kodétruire bango. Pourquoi babandaki kodétruire bango? Bazalaki lokola agence ya diable esika bato babandaki koya kotalisa makambo to koya kozwa oyo ezali bademo. Susi ya Nzambe ezali ete biso tozala na révélation par rapport ya bamakambo ebele ezali kokomela biso. Bien-aimé, maintenant sur la fois passée nayaki kosimba koloba ete Satan lokola abandaki koluka oyo ezali loge na ye, c'est-à-dire habitation esika koki kovanda ntango akiti na se na moi azwaki bisika na babibale, azwaki bisika na bazamba, azwaki bisika na mopepe, bisika nyonso Satan akitaki. Bible ezoba ete ntango babengani ye akitaki na se. Ekokita ya Satan akitaki na un tiers ya badémon. C'est pour cela ntango akiti susi na ezali ainvite bato baya epai na ye. C'est pour cela stratégie ya maladie ezali mpe moko ya stratégie oyo Satan asalaka ete moto azali kobika te na malade batindi démon akoti na kati ya moto, moto azobika te mpo bakende koluka kokende kotalisa. Etango okende kotalisa bokomi lokola baadepte na yo. Amen. olanga na malamu elingi koloba te ke bamaladie naturelle ezali te ezali ndenge toza boye
Nous sommes présents dans le biloko mosusu eliaka oyo okomona ke na nzoto na yo ekokani te okoki mpe kosala ete obela. Mais bamaladi naturel esilaka mpe na bakisi moko naturel. Alléluia. Mais maladie nyonso oyo bemo aza na nsima na yango oyo diable aza na nsima na yango esengaka te oyo ezali bamédicament naturel. Esengaka mutu akota na dimension surnaturel mpo abika. Bien-aimé yokanga malamu. Satan kosepela te ozala bonne santé, mais nzambe akosepela ozala bonne santé. C'est pour cela souci na ezali distraire biso par rapport ya makambo moko songolo bakala. C'est pour cela tokotanga na Bible. Psaume chapitre numéro 139. Psaume 139, 12 à 13. Psaume 139, 12 à 13. Après, on entend la Luc chapitre 2. Luc chapitre 8 plutôt, 26 à 36. Psaume 139. Deutéronome. Psaume 139. 12 à 13, te donne encore l'excuse. Oui. Même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, Oui. qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Amen. Amen. Donc, on va nous donner le Luc chapitre 8, 26. Luc chapitre 8, le verset 26, te donne encore l'excuse. Oui. Ils abandonnèrent dans leur pays des... Luc chapitre 8, 26. Luc chapitre 8, verset 26. Malheur lorsque tous les hommes diront du bien de vous. Luc 8. Ils abandonnèrent dans leur pays des Géraziens. Ils abandonnèrent dans leur pays des Géraséniens qui est vis-à-vis de la Galilée. Lorsque Jésus fit descendre à terre, il vint au-devant de lui un homme de la ville qui était possédé de plusieurs démons. Depuis longtemps, il ne portait point de vêtements et avait sa demeure non dans une maison, mais dans le sépulcre. Ayant vu Jésus, il poussa un cri, se jeta à ses pieds et dit d'une voix forte: Qu'y a-t-il entre moi et toi, Jésus, fils du Dieu très haut? Je t'en supplie, ne me tourmente pas. Car Jésus commandait à l'esprit impur de sortir de cet homme, dont il s'était emparé depuis longtemps. On le gardait lié de chair et de fer aux pieds, mais il rompait le lien et il était entraîné par le démon dans le désert. Jésus lui demanda: Quel est ton nom? Les gens répondirent, car plusieurs démons étaient entrés en lui, et il priait instamment Jésus de ne pas leur ordonner d'aller dans la ville. Il avait là, dans la montagne, un grand troupeau de pourceaux qui poussaient, et les démons supplièrent Jésus de leur permettre d'entrer dans ces pourceaux. Et il leur permet. Les démons sortis de cet homme entrèrent dans le pourceau et le troupeau se précipita de pente escarpée dans le lac et se noya. Ce qui me faisait perdre
voyant ce qui était arrivé, s'enfuit et répandit la nouvelle dans la ville et dans les campagnes. Les gens allèrent voir ce qui était arrivé. Ils vinrent auprès de Jésus et ils trouvèrent l'homme de qui était sorti le démon, assis à ses pieds, vêtu et dans son bon sens. Amen. Bien-aimé, na suki wana. Soki na balaki ko faire répéter yo parce que balaki ko ils abandonnèrent. Les abaki ils abordèrent. C'est-à-dire basaborder to bakomi na kati ya ville. Il est là qu'on a balaki ko compliqué. La sens ya kenta kozotanga ofungoli misu. Pour il suffit d'ani mabe malamo bénicipe contexte la matière. Bon, la délivrance sur les maladies d'origine satanique. Bien aimé dans le Seigneur, n'allons-pas qu'il a fait passer que Bademo Bakoki te compte dans l'enjeu de la monture, Père Moni Batie malade dans la carte ya monture. Satan t'a oiseau la carte ya monture. Alors, nous avons combattu que avant lui, tout le monde a côté à tirer le niveau, il y a qui numba. Non. Moi, je parle de maladie. Alléluia. Et ça, là, l'esprit me chouchou. Et va sonner la camille, va se communiquer avec un bandoki. Objectif est la banque, les amis, va utiliser la mort pour le petit malade dans les autres motos. C'est-à-dire que toi, que la moto sort, par exemple, bandoki va venir à punir, au sein qui discussion d'ailleurs, au discuter qui n'enganda, à côté kokende, à évoquer l'esprit, à tindi l'esprit, à côté de la carte en jeu de l'ailleurs, au commis kobela. Donc, dès qu'ils arrivent, ils arrivent à la maladie de souffle, et l'origine de l'ayango, ils arrivent naturellement, mais ça demande la carte de la moto, à commis kobela sa moto. Amen. 139, verset 12, chapitre 139, verset 12 à 13. Dans une raison de Balibébanon, à l'obéité, et pas y enjamber, nous devons qui comprennent de l'aïe et notre asalité. C'est-à-dire, nous devons aller notre, à que le comprenne maman quelque part, à le baptême, à tout le monde a été. Alors, même les ténèbres, et pas y enjamber sa lumière. Tu peux te dire dans le sapin d'abord. C'est-à-dire, même les ténèbres, et pas y enjamber sa lumière. Na 13 azali ko d'abord. Nzambe yonde, au salaki barien nanga. C'est pour cela que je vous avons biloko nyonso eza na kati ya nzoto na yo moto asalaki yango eza nzambe. Satan akoki kobebisa yango, bademo bakoki koya babebisi, mais soki moto ya kelani aye akobongisa yango. Nazoyebisa yo ma soeur, nazoyebisa yo mon frère, eza eloko moko te oyo ekoki kobeba na nzoto na yo sans toutefois nzambe abongisa yango. David a témoigné que c'est toi qui as formé mes reins. Alléluia. Barin, Moudunio Sazalaka Nango, Eza Bambuma Moko Mibale, Ezalaka Awa, Nanoketwa, Asima Nokobota, Babenga Nango Barin. Même Yo Zalaka, aussi. Moudunio Sazalaka Nango. Alléluia. Sikoyo, Bambuma Wana, ezali très important dans notre monde. Ce qui nous m'a béni, la semaine qui David a signé nos comme a signé la barre. Parce que même l'opération de la barre, ce n'est pas n'importe quel docteur à ça la Kakaro. Alléluia. Ce qui m'a béni, Balomona,
batia mosusu so bakoki kozwa re ya moto mosusu batie okufi na opération wana meme moto azolongola bare po apesa yo moko wana ye bakoki kokufa c'est pour cela que David azoyebisa nzambe alobi bare na nga moto akelaki omo ezali yo bien-aimé yokanga malamu maladi nyonso oyo satan akoki kotia na nzoto ya moto oyo bademo bakoki kotia na nzoto ya moto nzambe aza na pouvoir ya korepare yango c'est pour cela ata bademo bakoti na kati ya rein yesu kristo aza na pouvoir ya kolongola demo na kati ya barein afin que yo vivre une vie merveilleuse. Alléluia. Bible sikoyo ezoloba nini yesu kristo azalaki kokende na village moko na village wana ayaki par boitou, c'est-à-dire na pirogue. awuti quelque part awuti galilée azokende na moko bazobenga gadara ntango yesu akomi na kati ya mboka wana bible ezoloba ete ntango aaborde na rive ya mboka wana balobi mbala moko yesu kristo akiti na mabele ntango yesu akiti na mabele esali ete motu moko mwana mobali moko bible ezotémoigne malamu ke cet homme était possédé de démons. Nalobelaki possession démoniaque dimanche, c'est-à-dire quand l'esprit démoniaque devient le titulaire de votre corps, ne babengaka possession. Amen. En français normal, au lieu de ma français possession, ça signifie non. Tant que l'esprit a commis de diriger mon tout, a commis de ça la nyonso katinaye, ne bazobenga, cet homme est possédé, ou de cette femme est possédée. Ça dit esprit est cotikati. So Bible ezali koloba esprit wana ntango ekokota na kati ya nzoto mwana mobali oyo etiaki kinumba te etiaki milangwa te etiaki kimuyibi te esali ke mwana mobali wana aperdre bon sens, c'est-à-dire quoi akoma liboma. Bible ezoloba ete esprit oyo ekotaki na kati ya mwana mobali ebenisie maladi ya liboma ekomi kosala ete alongolaka bilamba atikalaka motakala mpe amonaka keza normal. C'est pour cela bien-aimé dans le Seigneur eza na bamaladi mosusu na kati ya bafamille na biso eza na baproblème mosusu na kati ya bamabota origine na yango ezali bademo yango nazobisa demo ya famille na bino aza lisusu te na pouvoir ya kotia maladi na kati ya nzoto na yo aza lisusu te na pouvoir ya kobelisa yo liboma aza lisusu te na pouvoir ya kobelisa yo mpese aza lisusu te na pouvoir ya koderange nzoto na yo aza lisusu te na pouvoir ya koderange motema na yo. Tika yesu kristo aya na guérison na kati ya nzoto na yo esika nyonso demo avandi yesu aya koderange yo kaka sikoyo nazoloba parceke david alobi boye ye nasalaki baye na nga pour dire ke amonaka bisika nyonso ye naformaki nzoto na nga soki satan abebisi yesu akobongisa. Alléluia. Bible elobi mwana mobali oyo atikalaka mutakala. Donc malade ya liboma eza malade ya liboma te ke soki nini mais possession démoniaque, c'est-à-dire les esprits qui possédaient cet homme bamandaki kokomisa ye liboma. Toza na garçon na biso moko na avenir. Toza na bandeko na biso ya avenir na biso bayebi. Mwana mobali wana soka siliki baoswana na mama na bango faki misala bilamba atika mutaka. Donc pour lui ezalaka normal. Donc mutane wana okoki koloba depuis dans mon tipo kwa jaza possédé te na ondima te.
C'est-à-dire quoi? Malade ya mwana mobali oyo ezalaki ya origine démoniaque. Bademo bakoti na kati ya nzoto bapesi ye malade. Et malade oyo bapesi ye eza n'importe quelle maladie te, eza malade ya liboma. C'est pour cela bien aimé dans le Seigneur. Yokana ye bisano. Chaque démon azalaka na rôle na ye pas jouaka. Ce qui bapesi ye mission eza na bademo mosusu. Omoni bato oyo babwakelaka bango mpese. Mpese ezalaka esprit babwaki na kati ya motu. Esprit ekoti alebaki kobimisa oyo ezali bamakwanza wana ya mpese. C'est pour cela ceux qui vont voir qu'il y a un péché, il y a ce qu'on a dans un péché. Mais j'ai dit ça, mon tomoto, l'idée qui est là, qui a le pouvoir, il y a qu'on a dans un péché. Bon, ça me l'a kamala monté, on a une base. La paix, ça dit notre technique. Parce que dit le paix, c'est qu'ils sont offert, donc paix, c'est la paix offert. On m'a dit ça pour sentir que ma bête est en masse. La première chose qu'on peut s'en recommander, on le battait que on est en masse. Est-ce que vous avez là? Attends au Taniamo, au Moniamo, il peut s'en recommander parce qu'on a attendu. Parce que les autres, les gens qui sont tombés dans mon kili, on appelle ça comme ça. Quand on appelle ça comme confirmé. Si tu es massou, tu chasses esprit. Aujourd'hui, sans âme, esprit a inflammation. Inflammation en français. On les amis. Oui, vite. Oui, vite ça. Aujourd'hui, Seigneur. Esprit nyonso oyo ekovimbisa mokolo yo esprit ya inflammation nazopesa yo ordre aleprime na kati ya nzoto nazopenga na yo kemena malade na yo yokosikona yebisa esprit oki kokende metiki shoke ya poda pota wana kobanga te tokola yango zwaki sisala nini zwa antibiotique mela eza leloko te bamaso eumelaka na nzoto ya bato ntango moto atiki esprit ya maso na kati la première chose omoni ata bato bokendaka basalisaka azwaka na esprit wana abimisi yango abandi kosalisa poto asalisi poto ebandi kosila atali aza mpiaka azongisi esprit ebandi kovimba lisusu c'est comme ça. Alléluia. La personne est offerte là. La personne secret. Bible ezali koloba esprit ntango ekoti na kati ya nzoto mwana mobali oyo ekomisi ye liboma azolongola bilamba azali koyeba te yelebe eyokana ebisa yo diable aza lize akoki meme kotimbikela yo malade na kati ya nzoto na yo okomi kosentir solo akoki kobwakela yo malade demo ya nzoto na yo akomi koya na solo bademo wana bazalaka c'est-à-dire ntango mobali to mwasi azopusa na pembeni na yo azoyoka yo na solo solo wana c'est un esprit la seule chose nalingi koyebisa yo milimo nyonso efukamelaka yesu soki babwakelaki yo malade soki demo moko ya maladi aza na kati ya nzoto na yo lelo akofukamela yesu. nayebisaki bino dimanche frère na biso Jonathan azalaki parce que napresentaki bino ye bayaki na ye na église na malade ya pema siko avana l'église na délivrance napozaki ye question nalobaki na koyebisa bino parce que dimanche tokosilisa kosambela mpe mpona bato meme lelo na osambela obandi kobela ça fait combien de temps alobi nasi na omeni bandeko azalaki demi mort apema donc soki
oyebi baje ya diable nde oyebi sa ekende akoya kokufela nga na église akende bakende na hôpital. Or ezalaki makambo ya hôpital te, ezalaki maladie d'origine satanique. Sikoyo nalobi nini? C'est facile oyeba ete malade ya mobali na nga azobela eza d'origine satanique. C'est facile oyeba malade ya mwasi na nga to mwana na nga azobela ezali d'origine satanique. Yokala yebisa yo enfant malade to pendant la maladie, Bible ezoloba ete Dieu ne fait pas quelque chose sans révéler ses secrets à ses serviteurs, les prophètes. Ce qui maladie est anormal. Bien aimé, au côté prière, aujourd'hui, Seigneur, Nazan a besoin, révélez-moi, les camo et Udiwabi. Nous avons pris la révélation, ceux qui nous ont assaini, plutôt ceux qui nous ont assaini. Au côté comment on a notre, par exemple, au côté comment on a notre d'ailleurs, Zamba koki kolakisa yo avant obela omonaki moto azolanda yo mbala na ozopela témoignage ya Jonathan parce que c'est très important. Naza nango kutu na ba téléphone soza na téléphone otuninga na otinde lwa ngomona donc on a laissé la délivrance bazolanda yo mbala olamuki na butu na ndoto obandi komona pema neti likolo automatiquement bakwakele maladi kolala te soko olali seke ondimie eloko wana evanda na nzoto na yo. Par exemple, selon la révélation okoki komona na butu to olali na pongi okoki komona enfant banda kobela omoni par exemple ozolia na bato oyebi te na butu na ntongo nabuki mot de ventre wana kosomba nanu kisi te peut-être bakotisaki biloko mabe na kati ya nzoto na yo okoki kolala na butu ozomona bato bazobwakela biloko na nzoto. Par exemple, nous avons mabele azosupela yo soki omoni biloko milio na nzoto omoni mpe bamaladi bazosongela bakala sekre babwakelaki yo malade na butu. So frère na biso alobini frère Jonathan aloti na ndoto foto na ye akanga na liberté eza ya solo eza te na ndoto kaka me na ndoto aloti foto na ye akanga na liberté na wenze na biso ya liberté amoni mutu moko asengi mwasi na ye Vanessa ayebisi ye pesi nga foto ye azwi foto apesi mutu wana azwi foto amemi yango na ndako moko boye place yango eza lokola na chere azwi foto na ye akitisi na se asali bapriere wana na ndoto wa asali bapriere frère wana bimi na foto atelemi bomoto boye nde babandi kokanga ye basinga bakangi ye basinga bakangi singa mosusu na kingo batie so bazobenda mpona akufa alamuki na pongi atuli mwasi na ye foto na nga okendaki nango wapi mwasi na ye wana nani so ntango baye awa place kaka ser milika vandi nde place tovandaki ngai Jonathan Vanessa na mama Sylvie mwana ya mama Marthe tovandi bango nyonso nayebisi mama Sylvie bima kende nasambeleli yake totikali bango misato nde natuni ye depo bandi kobela yoyo ozokende kokufa eloko nini nzambe alakisi yo malade ozomela bakisi ezosila te jusqu'à maintenant nzambe alola alakisi yo ate eloko te
selon ye alobi papa nzambe alakisi ye eloko te mais lelo avant toya tala ndoto nalotaki boye kaka ndenge nauti kobetela bino natuni directement mwasi na ye nayebisi ye Vanessa eza aza te mobali na alota ndoto wana yebisaka clair parce que soki akufi yo nde bakobenga veuve bakobengaka paster veuve te bakobenga yo nde veuve yebisaka vérité mpo mobali na yo abika soki olobi vérité mobali na yo azobika foto ya mobali na yo okendaki nango wana alobi papa na oloba ntango atunenga na ndako na wanganaki nakendaki na foto epai ya nganga te namemaki yango epai ya profete na biso na njili profete asengaki foto parce que ye ngana ndenge tobandaki kovanda azalaki mobulu so nakendaki epai na profete asambela mpo mobulu esala nini so ntango amemi foto profete aluli Vanessa lokola aza nganga alingi adétruire Vanessa pito akoma mobali atikala na mwasi histoire vraie alléluia histoire vraie exemple de haute histoire vraie alobi Vanessa aza na étoile ya makasi sirene ya mai ya njili ndasengaki ye Vanessa est-ce que tu oses comprendre so okomona lokola plate na ndoto menzamba asa fungoleli bino vérité so soki oza moto molimo te okoka mpe kotraite malade wana te or deja nzambe alakisi origine ya malade ya frere na biso Jonathan nde sikoyo nayebisi ye bon tubela atubeli nasaleli ye priere nayebisi frère madame tiaka nasambela frère ayao plaso nabandi sikoyo priere kokwea frère akwei profete akomoloba na kati akomoswana na nga nazwaki ye mpo nalingaki mwasi na ye il faut etwala mwasi na ye na travaille nango mpo na baprofesie ye nalingaki napoma ye mpo bazali kotielanga kane nazala na mwasi na ye te sikoyo nalobi boye yango kangi ye basinga donc ndenge bazali kopema wana aopema likolo donc na bomoto bino bomona eza pema oke na molimo basani c'est-à-dire origine ya maladie wana eza d'origine naturelle te mais d'origine satanique alors ntango tosambeli tomenase bandeko frère wana abika mokolo wana asala likolo belaliaka te ntango ka aleki na délivrance esprit ekei esiliki todiskute na ye ntina menase akei frère abiki etango frère abiki asengi biloko kolia sur place mwasi azalaki na désespoir mpo mobali na kokufa mbala moko mwasi abimi libanda asombi talaka na moto auti na maladi asali mikolo ebele aliaka te me asombi kwanga na Thomson na mai frère alie kwanga na Thomson asilisi bayaki bamemi ye na moto na mama Sylvie azonga azotambola ye moto c'est pour cela nazoyebisa yo soki bakangaki yo na kutu soki batiaki yo malade soki batiaki yo maladi ya pema nazoyebisa demo wana atika nzoto na yo nazoyebisa basinga wana etika nzoto na yo soki batiaki yo liboma nazoyebisa demo ya liboma akite nzoto na yo nazodeklare demo nyonso ayaki koposede mpe na kotia malade yesu yakileki yo aza likolo ya demo wana tika yesu kristo abenga na milimo wana zala delivré au nom de jésus nazoloba ete malade nyonso oyo batiaki na nzoto na yo ata batiaki maladi ya solo ata batiaki maladi ya monoko solo ata batiaki maladi moko ya appendicite ata batiaki maladi ya gastrite nazobisa demo wana aza na pouvoir
Alléluia. On va pas me dire. Bible les oloba garçon ba démon ba vani na nzoto ba komi kotika ye mutakala. Et deuxième chose, azomi sokisa. Azoye bate azomi sokisa. Il y a des esprits là. Bakoki ko boite la yo esprit a koti, akomi ko sala o mukusa. Ozo sentir ozo kwanza, depozo kwanza. Basi, ozo yo kamakile zo bima, mais ozo se sentir à l'aise n'étant ozo kwanza. Oh, Zamba kena ki nzoto na yo na kwanza te. Na soe ni salo bien aimé. Oh, yabiki saki shabe na makwanza. Abonwa ni te. Oyo kila manamo te. Oh, yabiki saki shabe na makwanza. Abonwa ni te. Azana pouvoir. Na kero ya makwanza. Na kata nzoto na yo. Na soe nyosa na mwakaki. Eza na manabi ya ndeke. Oyo kila manamo te. Manabi ya ndeke. Épilepsie. Etika nzoto na yo. Au nom de Jésus. Yesu Kristo. Oya mmemaka malade ya miso. Na mvota mwana na yo. Oya chaki na kata libota na yo. Na zeni sa moja mako. Soki nozalaka na batero ya kibeta. Batero kibeta banonga. Banonga na kata fami. Soki nosila kamakina. A partir de maintenant. Na tia makina Yesu Kristo. Bokosila nisusu makina te. Bokosila nisusu makina te. Demonios. Oya manaki komera makina ya mwana na yo. A partir de maintenant. Yesu Kristo. Atele meraye. Bible dit, dans Bukaka, témoignant que Amoni Jésus a dit qu'on discutait na yo. Problème ni na yo, ngai na yo. Yesu a émissionné. Bozali a tourné comme on a. Ya l'obité, toza ebele. Dada, c'est déjà le bagage la fois passée, des actes difficiles. Depuis na bandi musala ya nzambe. Par service à délivrance, na vie de ce nasala au combien. Parce que bandi mebele ba ba grand. Bandi mebele ba na ba église ka so za na problème. So za na problème est que l'église a munene. Ata vandi na suka mona na pasteur te. Ati la kaka na sambe na l'église a munene. C'est-à-dire il y a na bandi mususu dans l'église ba bona délivrance bazalaka wate. C'est l'heure. Moko kuta balai kobota te, batiaki démon ya nyoka. Tango aboti, na asi na bisa bino de, aseni apesa na mester Kongo na lui kopesa edi. Na boya ki, to souffra na bana ya bato babiaka. Ya penzama okanisaka bino, na Kongo ya Yesu Kristo. Zamba obosa na bino te na mosala oyo tosali na bino na kati ya église. Pe bandeke tosala na misala oyo ya ofele. Ya ofele. Omona mutu soki ya pesa, apesa bino $10. Azomona tate mama tile pongi na ye akati amoni pasteur. Donc mbongo kutu bosala eloko te nda opesa. Mais soki eza baza epai ya bato baza dans les faux $300. Omona mutu azoya na kafumba ya congélateur aye kotika pour la délivrance. Au moment où nous avons na kafumba ya télévision aye kotika pour la délivrance. Maman la télévision to sto mona ngo. Non to mona ngo. Mon moni pe ko sali service mutu abiki. Abiki. Mon moni pe ke mutu abiki. Même mata po mona akei na. Zamba lona nda organisa biso. Bible soloba Yesu Kristo abandi kodiscute na mutu wana. Mutu wana lobike nazanga mokote. C'est pour cela qu'on va la fois passer la vie. Depuis na bandi au sala la délivrance. Nam na mona ke mutu au sala la délivrance ana démon moko. Et c'est difficile. Pourquoi bazala la mokote? Yo connais bisabino. Diable tellement ba esprit baza ebele soki moko azo esika ya kovanda bango bazalaka na solidarité
aokende kobenga baninga na ye boya tanzu esika so yoka ndenge ezala moto oyo azwi baninga baye ye nde tobengaka demo guide ye nde sikoyo aza mokonzi ya baesprit nyonso baza na kati ya nzoto wana sikoyo okoki kosambela bademo misusu babimi soki ye mokonzi ya nzoto abimi te moto wana aza delivre te kaka demo wana oyo tozobenga demo guide soki abimi nde baoyo batika na nsima baosali babimi sikoyo na service ya délivrance yo wana yebisa yo il fallait nzambe alakisa yo molimo eza esprit chéri na yo esprit chéri eza masumu olingaka mingi esprit chéri nde mokonzi ya nzoto yo parce que okoki komona moto mosusu akoki kozala na bademon ye atongaka afingaka mais oyiba mpenza yibaka na ye ane logique c'est-à-dire bademon na ye batravaillaka te na domaine ya kimoyibi mais bakoki mpe kobenga témoin ya kimoyibi aye kovanda po atravaille mais esprit guide soki esprit guide na yo eza témoin kinumba soki osepelaka te bate ya kinumba salaka nyonso olobaka vérité ntango oza liboso ya pasteur po ntango bakobengana bademon soki wana bimi nde oza delivre soki abimi te kozala delivre te akosongisaka lisusu sikoyo ndeko oyo demoi balobaki kosolola na yesu nde mokolo nzoto so yesu atuni ye kombo na yo nani yesu ko oyebisi bango te toza ebele mais soki otali na conversation yesu abandaki kosolola na bango nyonso te abanda kosolola na demo moko na kati ya nzoto kutu wana nde babandi konegocie ayebisi yesu boye oye kobengana biso avant le temps parce que selon Apocalypse 12 Bible ezolobaki le diable est descendu vers vous animé d'une grande colère sachant qu'il a perdu le temps diable akalikilaka temps kala omoni yoka nayebisa bino soki biso bana na nzambe toza distrait mokolo yesu akoya satan akoyeba mokolo yesu akoya ayebi awa bayebi keta oyo yesu ayaki ezalaki tante oyo esengelaki aye kobengana bango alors ayebisi yesu tinda ngai ata na bango ndoko bamutu alobi yesu anégociaki na bango non ezali problème ya bango bakomprenaki makomi ke le temps ya yesu alie atinda bango na séjour de mort nde to na oyo ezali na état de fait ekokaki te nde yesu alongoli ye yelemeyokala bisao yesu atelemeli baesprit babimi bake kokota na ngulu ebalongwe na ngulu bakoti bazwi bangulu bakoti na mai bible ezoloba ete plus de 2000% bangulu bazalaki wana plus de 2000 nde bakendaki kokufa so balobi bakolo ndeko bato afili wana baye koya kosakirir na histoire to na événement bato oyo bazalaki wana bakomi kobetela bango masolo so eloko ekamwisi bango bible ezoloba nini frère mostamelanga na bango bien pardon zwana no 29 bana 29 oui. Car Jésus commandait à l'esprit impur de sortir de cet homme dont il s'était emparé depuis longtemps. Yesu anataka commandait des mots ya libona kama malakata nzoto wana oyo abandaki mikolo bolo tokeni. On les gardait liés de chaînes et de fer aux pieds. Babandaki kokanga mutu wana ba chaîne na oyo zalima bende na makolo tokeni. Mais il rompait les liens et il était entraîné par les démons dans le désert. Jésus lui demanda, quel est ton nom? Les gens répondent-ils.
car plusieurs démons étaient entrés en lui. Et il priait instamment Jésus de ne pas leur ordonner d'aller dans la ville. Il y avait là, dans la montagne, un grand troupeau de pourceaux qui paissaient et les démons supplièrent Jésus de leur permettre d'entrer dans ces pourceaux. Il leur permis, les démons sortirent de cet homme, entrèrent dans le pourceau, et les troupeaux se précipitant dans pente escarpée, dans le lac, et se noyant. Ceux qui le faisaient perdre, voyant ce qui était arrivé, s'enfuirent et répandirent la nouvelle dans la ville et dans le campagne. Les gens allèrent voir ce qui était arrivé. Ils virent auprès de Jésus et ils trouvèrent l'homme de qui était sorti le démon, assis à ses pieds, vêtu et dans son bon sens. a chassé mon démon, l'esprit m'a mis dans 400 wana, balobi batu, baoyo babalaki kolesa mamulu wana, babandi kobeta masolo na bato bayaki. So bato bayaki eloko kamisi bango, bakuti mutu wana, avandi na makolo ya Yesu, ya liboso, parce que mutu wana balaki kotosa mutu te. Bible ezoloba ete abalaki kokima akei kokota meme na kati ya zamba. So mukolo wana bakuti ye obéissant, avandi na makolo ya Yesu. Ya mibale alati bilamba, ya misatu bakuti ye na bon sens. Betela Yesu Kristo na wako, na zoe bisamoto wako, soki demo avande na kati ya zamba na yo, Yesu Kristo atelemi, wala songi sayo na bon sens. Soki demo na misakayo bilamba, cette fois-ci on tombe na bilamba te, tika Yesu Kristo alati sayo bilamba, tika gloire ya Yesu Kristo, et sécuriser bana na yo, et sécuriser famille na bino, tika gloire ya Yesu Kristo, et songi sayo na bon sens. Donc c'est pour cela, des mois par des mois, oui, comme ça, liboma mususu eza ndenge moto akololaka bilamba me moto azalaka bilobela nani bomona bamaboma ya propre te na matete baza osomona moto aliboma azalaka na ye propre aliaka biloko asalite te me soki ozosolola na ye okomprendre moto azalaka na veni na biso moko mpe aza lewa toza na peuple bafamille toza na bango bafamille nakoloba te parce que awa na église ezala soki olobi bake koverifie kende koverifie na famille ya bajardin ya na bango kaso nde yaya ya prophète poko lubayisa bino omoni prophète kaso mama na ye na mama ya bajardin mama ya bajardin baza lokola mama Matilde na mama Mikael yana leki so mama oya mama ya leki ndaboti kaso siko oya bana ndaboti bajardin so biso na bango noko na biso leki ya mama na biso ne ya bala aya na bango so kende kofunda na baza bandeko na biso so yana biso wana kaso wiko bana na ye aza propre mais so ozosolola na ye omona te makanisi ezozala libanda ezovasille sikoyo Yesu Kristo malgré alatisaki ye bilamba malgré amemaki ye na obéissance etikalaki eloko moko oyo ezalaki motuya efasana esengelaki azonga na bon sens. C'est pour cela nazobisa moto moko soki batya yo demo oyo akimisaka mayele na yo demo wana ebima mayele ya Yesu Kristo ezonga nazobisa yo soki bobotama na famille oyo batya bademo oyo bakimisaka bato mayele à partir de maintenant il y a un homme son nom c'est le Seigneur Jésus Christ oyo aza na makoki
Sekikeleka na batu misusu auki na nzambe nini basali mwana nga bana misusu omona linga ndaku te auki manda kola liba ezala bademo bomona biloko wana jete soki mwana na yo aolinga su ndaku na bino te osambe il y a un esprit n'est pas là où il a ndakute auki manazamba auke le cimetière so Yesu Kristo nene me yokala bisao na sepeli Esaïe chapitre 58 verset 12 omona mwana chidu ezalaka na bana misusu ya basi omona aoni na sunda na mawota boko okende kolala na libanda ezalaka normal te eza baesprit lelo esprit wana otika mwana fo mwana zonga na se ya makolo na yo kane demo wana azomai na se ya makolo ya Yesu parce que alingai kolakisaka Yesu ndaka créateur na ye tokei Esaïe chapitre 58 verset 12. oui les tiens rebâtiront sur des anciennes ruines. Oui. Tu rééleveras les fondements antiques. Oui. On t'appellera réparateur de brèches. Oui. Celui qui restaure le chemin. Oui. Qui rend le pays habitable. Amen. Bible ezala bayete bayaya yo bakokende kotunga esika bato bakoka te. Amen. Esika famille koka te parce que bademo batelema batia mindelo Bible elobi baoya yo bakotonga esika wana mpe bademo baosala bango eloko te alobi bakobenga yo réparateur de brèches. Le réparateur de brèches, c'est le Seigneur Jésus-Christ. Oh, il appelle ça du pouvoir. Il y a kokende sika baboya batu bakende nazobisa moto moko soki bademo batiela yo mindelo tika Yesu Kristo alekisa yo mindelo wana okota esika baboya bino bokota osala makambo baboya bino bosala nazobisa yo Yesu abongisa oyo babebisa na kati ya famille soki babebisela yo mwana Yesu abongisela yo mwana soki babebisela yo mobali Yesu abongisela yo mobali soki babebisa makanisi na yo Yesu abongisa makanisi na yo soki babebisa mikuwa na yo Yesu abongisa mikuwa na yo soki babebisa miso na yo Yesu abongisa miso na yo nazodeklare na kombo na Yesu Kristo demo nyonso oyo ayaki kodeforme yo tika demo wana tika yo tika esprit wana ebima na nzoto na yo esprit nyonso oyo abebisa mentalite na yo tika esprit wana ebima na kombo ya Yesu Kristo maladi nyonso babwakela yo esprit wana etika yo mbese nyonso babwakela yo esprit wana etika yo makambo nyonso mabe batia na kati ya bana na yo tika Yesu Kristo akota na kati ya bamali na yo nazomona baesprit kokima nazomona baesprit kobima baesprit nyonso ya malade nazomona bango kotika nzoto na yo soki batiaki appendicite soki batiaki makwanza soki batiaki solo milimo wana efukamaka liboso ya Yesu tika milimo nyonso efukama liboso ya Yesu Kristo tika milimo nyonso ekweya liboso ya koyebo ya Yesu Kristo tika Yesu Kristo adomine na kati ya familia biso zamba pamba na nyumbana obeteli nyumbana nzambe moroko tolingi tosamba